Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi ya kati ya vina ye balwa nyonso wana fo ekwe na kati ya vina ye. Alléluia. Amen. Alors mais tozomona ba chrétien ebele mutu abongoli motema mais influence ya monde des ténèbres eza toujours na kati ya vina ye. Raison pour laquelle ceux qui occupent avec verset 2, verset 3 toujours na kati ya Romains chapitre 8 Paul azokoloba eza conforme na moto oyo azotambola selon l'esprit moto oyo azoto sa parole ya Nzambe. Or que ba chrétien mususu abongoli motema mais azo continuer toujours kotambola selon nzoto. Voilà ce que j'avais dit. Tokendaki un peu encore la kati ya 2 Corinthiens chapitre 17. Na 2 Corinthiens plutôt chapitre 5 verset 17. Bisika wapi Paul azobeta encore cette ya koloba ete ke tango moto ayena kati ya Yesu il faut comme une nouvelle créature. Les choses anciennes il faut eleka. Il faut makambo nyonso et comme ya sika. Voilà, c'était un texte très formidable. Oyo tozaki vraiment béni na kati nango. Mais kasi na kati tongo lelo tokobeta plus cette tokolobela na kati ya livre ya Josué. Josué chapitre 7 verset 2 tina 5. Bien aimé awa bazobeta la biso lisolo ya peuple Israël. Le peuple de Dieu wana Moïse a koufi parce que Moïse a kotaki terre promise était. Moïse a katanaki na kati sa montagne à cause il y a désobéissance. Zambe a tellement ses serviteurs ya sika. Oyo ezalaki Josué. Josué ne azalaki d'une ne a trouvé que grâce devant Dieu pour na comme ma peuple de Dieu tina terre promise. La Bible dit que miracle et bandaki ko accompagner Josué na nyonso abandaki ko sala. La première des choses est sengelaki na bango ba conquérir Jéricho. Oyebi histoire wana malam. Et Jéricho, ce n'était pas facile. Il y a qu'à conquérir Jéricho. Ba gabari bazaki na kat, ba brigand, ba mbinga ya solo, ba soda ya malonga, bazaki na kat ya Jéricho. Mais Nzambe na kat nguya na ye, tellement que peuple na ye, et ezalaki conformément na kat sa parole na ye, akita ki pe apesa ki bango victoire. Alléluia. Amen. Apesa ki bango victoire. Wana ezalaki moko ya ba victoire oyo Nzambe apesa ki tango baye awa na Grèce, bazui Grèce, bavandi, balobi no tokosuka ate, photo bakisa encore, bakeli susu pays oyo elandi, babotoli yango, babandako botola ba ville par ville. Ba ville minene, babotoli yango, Nzambe akitisi nguya, bamoni bikamwa, mai ko kamwana, bamane ko kweya, mai ebimi na kati ya libanga, bamoni miracle ya Nzambe na kati ya vina bango. Mais la Bible me dit awa va se retrouver devant un pays où Yotozobenga Haï. Un petit pays. D'habitude, Josué, avant Akende Kobunda, Abane Kotinda, ba espion, ba Kende Ko espionner, te ba malam, avant combat Ebanda, Batinda Kaba agent ya renseignement, pour Kende Kota la situation, terrain où Zandengeni. Et Josué a tindi ba mercenaire. Boke de kota la mboka wana ayi ezandenge nini mboka ngo ezandenge nini poto kende ko bunda peto boto lango. Alléluia. Sala tellement attentif na continue na kati ya prédication nanga ba mercenaire ba kei. La Bible me dit ba mercenaire oyo ba kei tango ba kei ba zongi ba explorer pays oyo ayi tango ba zongi ba yebisi Josué. Oh Josué, tout mon pays wana eza tellement kitoko mais eza nango mukie, c'est un petit pays. Eza mboka moko ekopesa biso musala te. Eza likamoko ya nini mukie. Biso devant biso Jéricho ekweya mai ekabwana Nzambe asala biso makambo ya minene tomona mai kofongwama tomona mapa kokwena na kati ya jardin mai kobima na kati ya libanga wana eza mboka moko ya mukie. Donc ce ne vaut pas la peine ya kotinda bato ebele bokopesa bato fatigue. Tala 2003 personnes eza suffisant pour ka tobotola mboka wana ahi ba sous-estimer obi eza mboka moyo ya nini mukie. Voilà là où je commence ma prédication. Et Josué Atali, Josué Abibo, à chaque fois na tinda kabino, boye la kanga ba mission,
renseignement ya malam. Nayoki bino. La Bible dit, Josué a vu seulement 3000 soldats. Ne bakei pour la kobunda, pour la conquérir mboka ya Aïe. Ba sous-estimant bien ça likamo ya dine mukie. Mais la Bible me dit, quand le peuple d'Israël, 3000 soldats ya Israël, bakei pour la koboto la mboka ya Aïe. Écoutez bien. Dans 3000 personnes, la Bible me dit que devant peuple ya Aïe, bana Israël ba beti bango. Yo moko oyebi oza conscient. Intervention ya Nzambe asala na kati ya vina yo moko oza conscient. Mais lelo regarde-toi et loko moko ya nini mukie ozo compliqué vina yo. Lelo situation moko ya nini mukie effréné vina yo. Lelo à cause ya bleu, bato ba perdre foi. Lelo à cause ya nzala, bato ba tiki nzambe. Lelo à cause ya maladie, une petite chose, et so compliqué vina yo. Naïbisa qui biso très bien que lelo, na yé na message ya foi, ya ko réconforter encore mutema na yo. Alléluia. Amen. Na yé ko matisa encore foi na yo. Nzambe oyo asalela yo ba grande chose, mais kala lelo ndenge okotisa kati ya butu, même ata pona ko prier et comment difficile pona yo. So okadisi ka likambu wana obi esimba te. Likambo o etelemelinga. Problème o nazanango. Ba pasi o nazanango. Est-ce que nga na rolonga? Est-ce que nga vraiment na kozo victoire? Est-ce que nga pe na robala? Est-ce que nga pe na robota? GKI. Est-ce que na kata malade o nga na robika? Est-ce que na kata pauvreté o nga pe na kotombola moto? Tala awangomba ekwei. Est-ce que nga pe na kobima na kata moria? Est-ce que nga pe na kolonga? Est-ce que nga pe na robeta pe na kokota? Est-ce que nga va na kokoma France yango? Voilà des questions. Voilà des questions auto se posent à la situation nabiso et aussi complication. Aujourd'hui dans Nzambe olobi bakoda ngona banozela ezo yali susute yala ndenge na beteli ba oni bimi ba oni tumisa bakeri membo ake mutu akodoka mutu akabwani abino Nzambe ngasi na kabwani na doki na beteli bato ba cholo linga pemi. Est-ce que ngavuma na kolonga? Devant ma situation, mais pourquoi kwei? Pourquoi makambo esimbate? Pourquoi vinayo eza freiné? Pourquoi butu e continue na kati ya bombo inayo? Tala oyo na ye pona kosola na biso na kati ya tongo lelo. Attaque chrétien et sengeli osala nini tango makambo e esimbate? Attaque chrétien nini e sengeli osala tango makambo e bebi na kati ya vinayo. Oh, bien-aimé. Du peuple de Dieu, Babomi Bango, 36 soldats bakoufi. La Bible dit, le peuple s'est découragé. Voilà, le peuple s'est découragé. Voilà ce que la Bible dit. Le peuple perdit courage. Bakoué na kata bakambo na bango. Ba perdre courage. Lokola yope na